Monde entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Eza bien te, linga bozala bien na bato na bino okebu bana kosala. Ya feti bon, feti yango logique. $7. Feti yango bongo bongo. Ah. Ah, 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 ah. Embargo mpe osala bainternet olonga abeta ya boye epuis ona intervention ya mboka mokonzi te. Sikoyo nde garçon wana nde atindiki ye, moni ba mibali mpe balingaka bongo. Bomba shingo. Bomba shingo. Oni atele yo nde nani? Oni ate osenge pardon. Boyebani banda kala. Te, ye azokumnayebi ye te. Nayebi ye te, namoni nde. Aningaamnanga pardon, ye osenge pardon. Torate bamilangi boyangi bozokisa biso, biso to baye moto abaminga bouteille, abaminga bouteille wana. Namoni liboma nga na Ake deja esili, boma na yo, boma. Yo musu mpe yo bibi kapinga. Nazwi ye mpe tranquille, mais nakomi kuna, namoni ando tika ye moninga babambanga na. Apekisa odemeso kesu mpe. Ekomi yanga na yo. Obebisa polo fere. Ekatani, nazwango su wapi? Moto nanga bien keiko ezaka na kati ya. Yo oyebi makambo. Omoni yo soki montre te obiki te oyo te. Wana ya ngai, ya ngai. Eloko na ye. Abosani asili telefone na porte monnaie. Nanda sona pecho na kuna se namonaki bana ya seti na kompani ka lango me kiti Facebook. Nga nasali eloko te, nga naopekisa ye, nazwi ye. Te ya lango e bwaka ngo bwaka. Nazongi na ye. Bon, tokiti pecho zonga. Na meli na mutibo kompani te nono meke bo ozwanga ta mamba na porte na lobambo ba gauche droite mpo bato bakoya bakao so te mo ozinga mamba te. Yango yo oyebaki fo ozonga mamba so otyaka na sala sécurité, bato mosusu asala sécurité te ndenge koyeba gauche. Papa, yo somonanga na makambo. Te baka ya masanga artiste ta te. Apesi nga nabengi ye mpe nalongoli ye mopanzi papa problème yango eza nini? Bwaka mboka. Naza na Adams awa ngambo na protéger bango. Mabe kutu ekoya te soki moto ameki Adams ngambo na kotomboka. Ezango te. Grosse moliso na junior ba problème. Te na motuka. Ba problème yango ba problème nini ya motuka? Te ba problème internet. Te internet te na pose na kala kota ndete na bino ozonga na ngamo. Ah, obobo zonga. Okomprendre? Pesanga moke ya Joseph na na. Jael, Jael ekita. Mutu na mutu na makolo mukinza nayebi te. Okomprendre? Bitumba ebandi. Expliquer Freddy. Donc Jael akomisi Freddy mutu azo expliquer. Jael asedi. Fredi aza nde nyama olingi okoma na nga yo olingi okoma na nga. Jael tika buzoba baye bato baye feti na yo. Kobengana ete moto aye feti obengisaki obengane pwani. Karini ngai ngai moko nosisa ngo na bakopi na ngai na kati esili deo sika ayaki feti obengisaki chef feti te est-ce que ero azalaka ovanda mpe nga nayebi moto aobenga Wabengana. Bango deja esi bakei na bango. Bayibi tablette. Aikala bapla babenga babenga babenga. Yo bengani nga na maporte. Bato mosusu babimi libanda. Aloba. Allo? Makati. Allo bébé. Ouais. Non, naza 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 awa nazo filmer nkombo na nao filmer elomo bomona na internet bitumba euti obima bato babetani milangi kasi kuna. Nao filmer. Ah? Pardon? Ngai na ye. Nani? Nasimba ye tablette, asimba ye tablette na maboko. Janvier Mangokele walobaka wazala pembeni ya Karine Mokonzi. Ete désordre tout ça de moi. Ah? Babeti motu mwa molangi awa donc terrible de bitumba feti ya Jael chez baby yo motu oyebi kaka actualité donc ekotaka na butu awa. Petit sai tika ba blague bato baoseka te baloba makambo ya solo engomema théâtre nga na ongo osekisa na osekiso esengo wana esilo mwa kwiti no agene omeli wana oboni bajebi makambo ya serie baelema na eza na kati fois poste emonana te yo engo bandosi Adams toyebi tofilmeke so oyibi ye mpozo belema so belema ezongisela ye nini limbisanga presque limbisanga. Oui, allô bébé. Ouais, bitumba eza jusque là donc kokata te hein, parce que je suis en train de prendre les images donc, en caméra cachée. Omonaka na bapage ndenge ko. Ouais, c'est lui qui crie. Ah, babebiseli anniversaire na ye badecevoir ye te. Ça ne peut pas se faire. Bonsoir, Ça ne peut président. pas se faire comme ça. Président, bonsoir. Je suis vraiment désolé. Nabunga banda lengi. C'est un chauffeur, chauffeur ya Junior Wendo. Chauffeur ya Junior Wendo, moto Allo bébé. Allo bébé. Va. Allo. Tumba te ma chérie, j'ai la sécurité, babebiseli feti. Esalemi bien te. Allô bébé. Allô. Ouais, je vais. Ouais, bon, en fait, chauffeur ya Junior Wendo na cameraman moko ya filmage ya chaud de fois nde bameki kosala mwa bagarre moko, babetani bamilangi tout ça. Yamba ete tona nde. Dimanche kama na wana oya. Na benga o. Bayibi mpe na Fredi Akimbe tablette na ye. Allo. Allo. Mon amour. Ah. Bitumba. Adose te bocomprendre mpe ke ameli amupaya na bino te boyebi bandakala ameli eza ba anniversaire na ye ngai azanga kote na yo azokotela Namemi eti na porte kuna mbwa mwati ngai namemisi eti abima na Nga naomona ti ozopekisa banda ozopekisa nga. Oyo mambo oloba na yebisa ye ngai nake bimisa te ozolanda Jael mais soki akoloba te bongo. Yoka bato ko Joël bébé. Yoka tika bango basi bakie na bango. Calme. Pierre. Nani? Okoyiba kamera na obete 3 mouvement awa nalobi na marché mote. Siko nani muyibi awa? Te tolongola na baventure na ndenge ya bien. Ngai naka mwa soda. Papa na nga aza colonel ya mura. Yo moto wana boso ayeba vie na wana aza te. Ayebi ye moto aproduira fiston saisai. Ya fiston alala chez biso. Bato ebe. Nakala. Tika aloba. Ayebi yango. Nakala mais lelo okoma nde moyibi. C'est ça le problème. Ouais, nakala. Bango bakotisa bapapa te. Eza makambo na biso papa te. Tika papa na mama bavanda. Soki na nga lobi na oye l'orange na oya nango na biso baza affaire na nga ayibi. Nga mpe nayibi champagne ya nani nayibi. Banza lokola ngai. Nana via bien via bien. Tika papa na shidia fanda yo mpe luka bino. Doucement, doucement. Ozwi buta champagne. Te so ozoloba loba mamno eh tika ko oya fingisa papa na mama yango balali bayebi. Jai nga na ye feti no na lete. Na okende na nzala eya problème te. La logique des choses, ntango oza na bido ya gene. Oh, agene ngo esili. Wapi ku yanga? Jael Azal. Bebe. Adam si yoko bacha bibi kapinga litoi na 2018. Okomi na ida lala bibi. Président koloba yanga te po ye mo alobi oza na ye. Ye moko Kanga. Yaya chérie. Yaya, yaya eza nini yaya? Bazopekisa bino eza nini? Keba onyata milangi keba. Ah. Yo, nana abesha bato, nana abesha bato. Yo, oyo liboma, yo liboma. Moto akunda koto wana libanda. Tu vas filmer. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika.